Suivez www.panzasangoyacongo.com. Et Dino Image. El King. El Rey. Si. Et Dino Image. La Lili. La Lela Kayo. Et Dino, yoza fin. Mutaliki ozate. Oza suka. Libulu zanga suka. Mokako soa kende donc yo leki. Fin. Dino Image motazo Panza Sango ya Paris partout. Et Dino Image Panza Sango ya RDC, Panza Sango ya Congo Kinshasa. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, nous avons na télévision à TNT, décodé à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon dimanche, ba Saint Thomas, collègue nanga bodo, yemo apesi la siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Binomo Bomoni, collègue Nanga Bodo, a PCLI. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tout as toujours dans Facebook de Boss Brother, vous s'abonner. Tout as peine à YouTube live de Boss Brother, mais tout côté sur le satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc, Banakin, Banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Bonda oyo yango ezokunda na ndenge na moko bareconnaître Congo libanda et puis joli mwali azalaki mokolo wana yango moni biso balingana masanga tozali awa po tolakisa bino ke l'artiste ne meurt pas. Mwana mwasi oyo akoti na babilili moto abimisi ye liboso na cinéma eza bongo président na ye Janifa ya botelema bokometele maboko abimisi ye na cinéma na lisalisi ya producteur na ye ya liboso Ivan Lukoki ye wana abokotelema bao batiaki moyen mpona olimwadi akotaka bilili lelo soki akokufaka te bokomonaka ye kaka po biso tozosekwisa ye lelo na bilili so bokene internet bomona à partir na bango nga peja molai na joué na bafilme na nga ya français azali na kati bafilme kutu nano ebima te po loka baproducteur mikolo baza na bamoyen te yango bafilme moyen ebima ezala te mais aza na bafilme nano kutu ebima te totiaki moko po tosekwisa ye kaka pendant liwana ndenge ezoleka en boucle. Alors bokamona bino te, c'est une grande dame avec des dimensions incommensurables. Donc à la mesure T, peut-être boyebelaki na ndenge na bino mais biso tomona ba katina ye to le lisango lelo. Alors mettre tike monadi avant to beta mbuna ngana lo baliloba moko. Si alors moni to tika na loko moko ya lobité. Ba Congolais to lingana soki tokolingana ya solo alleluia tokomona
bien. Voilà la version merci. Merci. La soirée continue. Pour d'autres, la musique est stable. Est-ce que ça la Patrick Malovengi, Global Express. Nakutu bana ya Afrique esika ya si bana kutia bilongo na yo izali bongo na Global Express Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème, vous avez besoin de biloko. Global Femme Express izali agence ya si o bakutia bilongo pe uzia ngo na assurance nyonso. Bakifuna nyonso na lokeno na Angola. Oh wapi. Global Express. Nous batu kuzana na Kisasa. So batilio biloko awa na Global Express na poto na France awa wana ukuzwa yango na Pusujano numero 9 na Kasavu. Bana Guinée, Bana Mikili, Bana Belgique, Bana Saint-Etienne, Bana France Mobimba. Mabi agence c'est ça à Moko. Maman le Global PM Express. Patrick Malovengi. À air d'ouverture na chose année de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Voilà bino batu kuzali na poto. Obili kutinda biloko mbele na Afrique. Na uza kutuna Global Femme Express izaka wapi? Izasika kubunga te. Izabongo na Satorus. Soa na Satorus, okoti Satorus. Otuni numéro 25, Green Léon, Bandiku. Wana okumana Global Femme Express. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté na biso autour en France, pour la reçu la dévolution basée à l'étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Tous en a toujours dans la poli, tous en a fait par conteneur, le fret maritime, on a le fret aérien et tout dans l'avion. Tout dans la petit poli, la poli express, où cela va des jours. Et surtout qu'à Wanate, tu as un service funéraire. Au cas où aujourd'hui pour un décès, pour hésiter que le monde a mis au fouti à la poto, pour saluer ma ramion sur ma kin, la dengue et à biso la poto, pour l'équipe agence, aujourd'hui DVD nayo, au monde dengue prestation et les cas qui n'a kin, selon vous nayo. Bandiku, Global Femme Express, ils allaient agence ya si, oh bakutia biloko, pe uzia ngo na assurance nyonso. Pour la biso awa, ils allaient rapidité, confiance, na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Là, si vous avez vu l'ongo, c'est qu'on a quelque chose de dans l'ongo. Là, Global Express,